Ok, Nzambe Odie Donazo Salela apambola yo. Yo ozola nanga partout dans le monde. Nzambe nanga apambola yo. Nazo yebisa bana nanga nyonso oyo bomesana kolanda Dieu donné. Omona vidéo à Dieu donné et partager yango. Yo o partager omoni lien wana s'abonner. Ozo participer à l'évangile à Jésus-Christ de Nazareth. Nzabalobi, allez partout dans le monde, faites les nations mes disciples. Peut-être que vous avez fait ça, mokile comme ba disciples à Yesute. Nzababi toteya. Yo teya nan moto bema pas moto et pas nzambete. Mais du fait que vous aurez lien à pasteur de données, au partager en au tindeli de kono wazana na Brazza, wazana Angola, wazana Tchad, wazana Libye, tindela ye na Koweït na Liban. Ndeko nazana partout dans le monde lo bato landa non pasteur oyo na nzela na zoka sango ke bato mi bazo bika bazo kangwama nazo pesa liser de mbote partager ba lien to sala na mino ba prière nazo pesa Mireille Masengo mbote partager yebisa ba ndeko to landa non pasteur na biso oyo place ko mona ba komi s'abonner au s'abonner au fini na bouton na rouge ou bien ils noir ou bien ils rouge place pas comme s'abonner directement comme membre na biso ou la chaîne na biso ce qui vidéo ekoti bonde ozo kota boye mbala moko elakisi na téléphone na yo signe ya vidéo ya YouTube pasteur de donner become officiel télévision landa pasteur Rabino plus 243 code à Congo RDC 84 84 31 161 et numéro dans la WhatsApp ngwana soko bengi ngai on va partager. Ce que vous avez besoin de prière, tout ça, de prière. Ce que vous avez besoin de la consultation prophétique. Et vous allez être sur le programme. J'ai dit la consultation prophétique parce que vous avez la consultation prophétique. Jeudi. Et jeudi, on a rappelé la consultation prophétique. Nous avons besoin de Pambola. Tous les Kambumoko, on a partagé la Bible. Bible Zoloba, na 2 Rois 4. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur, mon mari, est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour rendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. Élisée lui dit: que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit: ta servante n'a rien. Dit tout à la maison, d'une vase d'huile. Il dit: va demander au dehors des vases chez tous les voisines, des vases vides. Nzambe apambola yo, yo ozolanda ngai. Lisolo otozo beta, Elisa azalaki prophète de la nation. Oyo azaki prophète numéro 1. Roi ya mboka kokozwa décision te. Roi ya mboka koki koloba eloko te soka leki epa ya Élisée te. Élisée ndako pesa instruction kende guerre po esa gouvernement oyo sala boy nde roi ya mboka to président mboka zoto sa prophète Élisée azali kokoya mobali na azalaki akufi déjà nde kokoya na sa makolo ya Élisée azo expliquer Élisée boy parce qu'avant na ndako ayaka kaba kilt ya pourquoi dimanche et prière. Alors aye kokoya na makolo Élisée azo expliquer Élisée boy: mon Seigneur, mon serviteur, tu sais que ton serviteur, mon mari, craignait l'Éternel. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur, mon mari, est mort. Ton serviteur, boazalaki musali awazako sala prophétie awa. Boazalaki mobali nangai, azalaki musala nzambe l'église ayo akufi. Mena tiki na ndako nanga kuna bata nyongo baye ko kanga ngai. Na bibo kanga babite tozana posa bana. Bazwa bana nangai na place nyongo papa na bango azwaka. Mais oyebi bien mobali nanga banda ko banga nzambe. 2 Rois 4 kende ko tangango. Azo insister que papa obi mobali nanga banda ko banga nzambe. Mais bata nyongo baye na ndako kuna baye kozwa bana nanga bibale bakende ko komisa bango esclave ba travailler na place nyongo papa na bango azwaka.
bagenda koma basalela bango. Elisa le beke ya kanse soko ye pe Elisa kubimisa ba dollar afuta nyonga ba papa wana. Nyongo oyo papa to ba ko senga ezala équivalent ya bana mibale eza nyonga combien ya ndenge nini? O bazo na place ya nyonga bazo bato mibale mwana moko te me mibale. C'est que c'est nyonga moko grave nyonga munene. Ba meki ko teka lupango valeur ya lupango ezo simbate. Ba sangisi na ba bien valeur ezo simbate par rapport à nyonga papa zwaki. Ndai ko tima mbango na makolo Élysée. Élysée le lazo représenter Nzambe. Mama makambo makase koya. Veuve moko azo kangai. Orphelin moko azo kangai. Muta malade moko azo kangai. Na ba problème ezo lekela yo ko kende pas tata mwasite. Ko kende pas no côté. Ko kende pas ba parenté. Kwa na makola Yesu Kristo. Lo ba papa makambo komelinga makasi. Na kobota nazo bota te musala naza nango te libala naza nango te nazo kuta na via célibat ya pauvreté instabilité quoi na makolo ya Yesu Christo ya lobi que ne vous inquiétez de rien mais dans toutes choses faites connaître tes besoins l'Éternel par des prières et des supplications. Tant makambo zo makasi zo quoi na makolo nani tant bitu bezo telemela yo malade telemi kufa telemi échec perte blocage telemi ozo quoi na makolo nani. Elisa zotuna yake mama oui mobile nazaki musala nzambe awa sikoyo ozana nini na ndako pona yo lelo ko beta libaku pona yo ko beta libaku abi ozana nini abi te papa na yo kwa na makolo na yo mama atali chambre mo bazana loko ta teka nyoso pona ko boko bana atali na salon teka ba salon ba kita teka ba télévision akota na ba compte bancaire nyoso mo bala tika ki esila alebe ngai mwasi ngai musali no papa na ndako na zana loko te habitala malamu abi nazaka na bidon moko 5 litres mafuta huile so nazangi muto kopesa même farine pour la salle mekate na lena ba alibi kende senga ba vide ba bidon vide banda ko tondisa na bidon moko e bongo soki obodi mafuta wana e bimi ozango tekango. Voilà vrai capital utake pa Yesu mbongo utake pa Yesu abwa ko gendo senga mbongo pa ba parents et pas ba takota nyongo na banque. Là-dessus, dans le bani, là partout au baye, baye ko senga bi mama, tozota la yo, aux alliance, na mobali wanate. Alliance c'est 4 ans déjà, yo za muta famille mususu. Tant tozota na kati ya bana na onde tozobona makila papa na bango. Lokola papa na bango zaki nyongo lelo zate, bana nele bazo futa masumu yo. Mama, nazote ya bino bitumba libota. Pas ozo kutana nango, eza nango yote. Peut-être longola zemo yiba, osala crime moko boye. Obondela nzambe nzamba salimbisa yo mais bando sengi ba repentance opesa même offrande de repentance lelo makambo ezaka makasi ozomona lokola ko osala lelo côté culpabilité zo tout na motema est-ce que ezaka sumo nzamba limbisa ngana te nzamba salimbisa yo mais le sang makilo zo mema oyo eza makila papa zo banyongo alobi que mon mari craint l'Éternel mais neko sutuka na ko banga banda ko banga nzambe zoka nzaka abanda ko zo ba nyongo ya grave na ebiango te bata nyongo ba ilba boto langa bana bagede ko comme ça ba esclave mama passe zo mono ezana koko na bino sala alliance na satana akenda ko simba kisi akenda ko luka grade pona pouvoir ndembo bazolo ba azo tout à pétolo kenga ba sakana na biso te biso ta la famille ba chef coutumier sont des sorciers nazo biso ke tourna ba mutu nyoso tuna ba papa kala peut-être ba jeune lelo na kisasa boyebe le côté mwanga na tamboli na vandi na badoko tuna ba koko mboka ba question le nazo ke na monde nga na monde des affaires na bandundu na maindombe na chikapa na ba kamonya ba sumbula ba mboka nazo tanga na bato ba ebia nazali na monde des affaires na monde ya diamant nazomona ndenge ba chef coutumier bazoba na biso ke boya bo sala ba sacrifice boye bo pesa biso ba mungwa tondo belela ba koko babi misadi ama bon de bato ko biso e bongo soki bato bazaki na d'accord na makambo wana ba pesi bango fo mona ba mort place de maison bima bibembe zo kufa biso banda ko sala diamant mai bato bana ko timona na bulu fo mona ne bato bazotikana na mabulu ya ba 13 ba sacrifice nazo bisa mutu moko coutume eza sorcellerie muta ko saote coutume eza sorcellerie coutume eza kindoki pose la chef coutumier pose la ferme chef coutumier boza na liste chef coutumier aza koko abeti koko na bino aza noko ya mama na bino aza koko papa na bino ye wana de chef coutumier les sang oyo koti chef coutumier asolana satana ateka ba vie ya bana ateka vie na bino
asala alliance na satana alobi tina ba 5e génération babala te azwa mabala famille ateka azwa mbongo famille ateka azwa betola famille ateka nde lelo ozomona badéception nde ozomona moto akobota bana mibale misato azongi na ndako ya baparent yo mpe mwasi kitoko okende balingi yo lisusu oboti mwana moko ozosutuka ke obana okanaki te oye kosutuka komi na mama moko ayelinga bana 8 mwana na mwana na papa na ye mwana na papa mosusu bana mibale papa mosusu mwana moko papa mosusu bana misato voilà aye kosutuka na ba 5 mariage oyo aza ne mikolo na baboti na ye te nalobi mama eza lisolo likambo koluka mbongo te eza lisolo likambo koloba ke pasi ndenge ezokutaka mpe luka nono délivrance na yo obima na makila famille na bino bateka koko na bino baparent na bino basala baalliance na barrière parent na bino basala alliance na satana bateka mabala babike basi kitoko bokoko bala te mibali kitoko bacourage connaissance intelligence sagesse makambo malongo eza te mosala malongo eza te badiplome etondi na ndako aspect physique otali ke garçon mbinga ozotala ke bogar connaissance mayele eza me mobali atikalaka otiaka bapoudre na ndako abimaka te asalaka eloko te tina bamboka bapaya place baza makambo ezosimbaka te azoluka meme adeplace mboka na makambo ezaka makasi mais nazoyebisa moto moko yo te ozorenonce na makila famille ke papa makila famille oyo bato babalaka te makila famille oyo bato bazalaka ata akomi na mbongo ifo azongaka nsima atikala maboko pamba ata akoti ndako libala ifo libala nekufa azonga na ndako baboti atikala une femme seule atikala un garçon seul okomona garçon oyo abalaki alingaki mwasi wana baboti nde mpe bana sukasuka mwasi wana atikali na bana mobali akomi kotelenga na mpe achange ville nini oyo otonaka baquestion te omonaki yango lokola mpona mwasi ya liboso lelo oza na kanteme mwasi oyo ozochange bazotikala libala ezokufa misusu bazotikala na bana nazobisa moto eza nango yo te otambolaka bien olukaka nzambe mozosutuka pourquoi ce genre de choses pourquoi baproblème makasi pourquoi badéception kaka ngai pourquoi bamaladi ya makasi boye eza balobi ke bino bowumelaka na famille te bamaladi oyo héréditaire maladi oyo papa na bino akufaka nango bazotala basingi nango bazomona epa na yo maladi oyo mama na bino akufaka nango bazobatala basingi bazomona yango epa na yo bamaladi oyo héréditaire eza na kati ya makila oyo bato bana bakufaka avant 60 ans makila oyo bato bakufaka avant 70 ans makila oyo bato bawumelaka te na 40 ans bana bazokufa na 32 ans base balimita babeki na libumu songolo nde bazoboma mwana 30 ans na libuma mama kulutu nde bazoboma mwana 30 ans na libuma papa kulutu ya libuma noko nde bazoboma ozotalaki bakufaka na age moko so akufi na 32 ans te il faut akufa na 35 ans 35 ans koleka ngo te 40 ans koleka ngo te 50 ans koleka ngo te faut akufa qui est derrière ta souffrance makambo ozomona oyo eza pamba te eza na alliance moko esala na monde de ténèbres bible ezoloba ke tala bato ya nyengo baye nalobi ke bozwa ata ngai baboyi balobi ke tozozwa bana mpona nini bazomona makila ya papa likolo ya bana oyo babi tozozwa bana mibale bazokende kosalela biso ya yo chance basalelaka na monde de ténèbres ya yo étoile basalelaka na monde de ténèbres ya yo santé oza manipule na monde de ténèbres bazwa santé na oza na kati ya prison ozosalaki fie na pamba wana eloko te mais vraie vie na yo eza na prison satanique oza esclave kuna otravaka butu nde olotaka bandoto na zamba ozosala bilanga ozomata banzete ozopagaye na peshe ozokana libale bandoto olotaka na nde kote prison batia yo na butu ozokende kosalela bango bilanga na butu ozokende koloka na bango nde omona ozolia na butu ozobina na butu ozobala na butu ozomona ozobina na butu fete ya butu mama bima na babiloko ya butu omonaka wana fete ya butu mariage ya butu ozobina na butu badansa bambunda ozomona bato basangani bazobeta mbunda yo na kati wana mpe ozobina mama okotikala kosepela te soki omonaka bandoto wana bandoto banyoka bandoto basoda bazolanda yo bandoto oza na uniforme oza na mboka oyo ozali wana momona bandoto kaka oza na place babota yo oza na mboka oyo place ovima okenda mosika na bapays étranger momona ozaka na kati ya famille na bino osepoza baquestion te omonaka jamais sengwa mboka ovanda komoni koza na kati ya bameuble ozolia ozomela ozopusa te omonaka oza na ndako na bino na kingasa na suka omona ozaka na ndako na bino na kimbantseke nde omona ozaka na ndako na bino na barumbu omonaka lekole na bino tikakala nde ozokende olati etene uniforme mpe bazotuna question oza mayele te ozokorépondre te babotolo mayele nazoyebisa motu moko bima na distraction rachete le temps car les jours sont mauvais kamwa ndambo ya mikolo oyo nzambe apeso na mokili luka nzambe notre Jésus-Christ il est la solution alors venez vous tous qui êtes chargés
fatigué, et moi l'Éternel, je vous donnerai du repos. Vrai repos pour la Cameroun, c'est là. Et ça va makola Yesu Christo. Nazo ebsa motomoko. Soko ndimeli nzambo de do nazo salela. Soko bengi ngai que papa na kosala ndenge nini pour la situation ko ezokomela ngai. Na kosala no ba prière, on va faire des prières avec toi. Même famille mobimba bozui kaka vidéo botie na télévision bozola nanga travers fait vidéo tozo sala ba sujet de prière okobima na libulu okobima na condamnation à famille okobima okuta condamnation bana mibali babongaka te même bazala ba pays étranger même bazala ba libanda o bazala ba intérieur makambo simbaka te vie oyo mwana mama leki azanango de vie o mwana mama kulutu azanango vie o mwana papa kulutu azanango de vie o mwana papa leki azanango vie o mwana tata mwasi azanango de vie o mwana noko azanango vie nini oyo bavanda na mabala te makambo esimbaka te bakokoma na mbongo ebele asali mpe kombo etikala kaka masolo mbongo wana ndenge esilaka oke kozwa na banyongo ya bato okoti meme na bafinka banyongo na babanke makambo esimbaka te odefi bambongo lelo oza na banyongo oyo okanaka te okozala mpe na nyongo ya motu oza na nyongo oyo ozokokofuta ta yango te. Problème c'est le problème. Qui est derrière ta souffrance? Mais quelque part, c'est aux ongi origine. Origine, abine zala mutasala alliance na satana. Et cause la maman abine bambongo zoaka wana sala alliance na satana. Et cause la papa abine ba grade ba élévation zaka ngwana asala alliance na satana. Surtout les anciens dignitaires au bava na poto, bazana ba Afrique du Sud, botinda bana, botinda botsombela ba bandaku, po ba ngendo sala betide kuna papa kufi. Lelo bana bazo subir ba conséquences, même na poto place baza, na ba pays étranger, sika bozana ba Afrique na ba Amérique na Océanie na Asie, makabozo simbate. Place bato bazo vie na bopete mais yo makabozo simbate et jusque là zo vana na sima mutu elika la mutu lube ko kufa kotal la mutu te tale la nzambe l'or et l'argent partait à l'Éternel stabilité élévation nzambe mtape saka guérison miracle nzambe mtape saka yom tozo belo zola na quelque part lelo peut-être dans un AVC lelo peut-être dans un cancer lelo za peut-être na diabète na rein. Mais nous avons un Jésus-Christ ici, nous avons un Dieu tout-puissant. Jésus-Christ est Dieu tout-puissant, il est Jéhovah Rapha. Aza le docteur des docteurs, le médecin par excellence. Et ça la maladie, mon côté, il est Jésus-Christ, mais Moutouana sur la maladie. Tous autant dans la Bible, maladie ni ba yela Yesu Christ. Alors que maladie on va kokangote. Boke ne pas mutu mususu. Balbe que batu nyonso, Jésus-Christ guérissait plusieurs maladies. Même la piscine à Bethesda yebi. Maman manda ko tanga makilo yebi. Est-ce que malade nous l'équipe moi ça pendant 12 ans? Est-ce que malade nous l'équipe moi ça courbé pendant 18 ans courbé? Mais ça va redresser. Tika mutu nyonso vine za kotenga manza bazo redresser yo. Yo ozolanda vidéo oyo, nza bazo redresser yo. Azo zonso na ba droit na yo. Ko ba les droit na yo, ko rester les droit na yo. Stabilité élévation les droit na yo. Ba voyage miné na ba vie miné les droit na yo. Ko koma na mbongo belé les droit na yo. Stabilité na mariage les droit na yo. Et réussite élévation succès les droit na yo. Prospérité dans les affaires les droit na yo. Ko vanda na ba libala pe ko wumela ko bota ko zoba koko les droit na yo. Au contraire, moi c'est kitoko, mais nous avons toujours déçu pour la ligne. Pour les baboya ranga kaka, pour la ligne makaboza kamakasi, parce que bazot bachao solo nanzoto. Nous avons eu bayoka ko solo mayo bagate. On a ba infection, on a bilo bi mamma nanzoto te. On a ba bouton bi mamma nanzoto te. On a ba bicose mo bi mamma ba posezo longa ote. Autour na raté que nazo ba traitement et c'est la raté pour la ligne. Qui est derrière ta souffrance? Phénomène femme et mari de nuit. Vous avez une infection ici la raté. Vous avez un bas ventre, vous avez un caillou, bengangai. Mais c'est les balou comme un règle douloureuse. Quelque part, yen ça ne va pas. Toko tout na nzambe na biso. Ezana batuming a bazami bali ba papa na bango. Dozo sentir les boumons les os compliqués. Tu le connais les boumons. Que azo melese mona yo. Moi na kovana na matricité. Zeminye sozo kota nyoka wana zo melango. Azo ba ozana bani belé na séjour na monde de l'esprit. Moussa autres n'a papa yo makambo ndenge po yebi pasteur de donete nzamba benga na domaine de délivrance nazo délivrer bato bazala ba siba bakisi nazo délivrer bato bazala ba ndoki nazo délivrer bato bakenda bakota babunganga basala ba sacrifice ba boma bato basala ba pacte na satana amoni ke zaki vie na été à se repentir aleki na ba délivrance de makambo azo sanga ke papa ngala zaki ba mobali abana nanga nyoso abasi dena okomona bakokende bo bakutaka na ba déception olinga mobali ya mbongo mobali asali nyonso mais après 6 mois après une année après 3 ans mwana nanga ne fois zonga na ndako na ngai ngabo kona salaka ba vie bana bana nanga na betwa na bana nanga ngabo kona zaka mobali ya bana nanga basi et vice versa na mpana ba mama ozomono de mobali ya mwana ne Jean-Claude de mobali ya mwana ne Papi de mobali ya mwana ne Pichou. C'est ça le monde d'esprit.
nga naza mutu nazokutana na baka. Je pense que soki nzambe apesaka matériel bokomona basérie ya délivrance. Je pense que bato baza na page nanga WhatsApp nasi bomona bapublication ya délivrance ndenge ni bademo bazoganga bamission baya na bavie ya bato, bamission ya stérilité, bamission ya bakokotisa mutu maladi. Et mutu abeli asutuki aza na 2 ans me maladi wana esilisa bambongo nyonso. Mais tant que vous avez makolo nzambe Dieu donné une guérison miracle ezosalama. Qui est derrière sa souffrance? Nazote makamba monde de l'esprit, monde de l'esprit est très compliqué. Situation zokuta nango oyo, okomono simi mbongo bele ndenge zobunga yo, pele zo kitawana ezo zonga te. Ozo ba letikali $20 na koyeba ndenge na kobeta bona beta bo songa 25. Mais bande comment que na 20 000 et on est 18 et qui dit dans 14 surtout que vous en a 110 000 surtout que vous en a $5 et aux autres qu'on matal surtout aux autres ça sous $100 de colonne capital na hauteur qui est derrière ta souffrance réclamation à famille ou en ezali kamba singa famille des obenda yo na ndio sala prière na simananga aux autres sans avec mutonyo sa telemaza sima passe nanga akutana nzambe na ngai yebi sans nzambe ke nzambe azala likolo sala likolo na se Jésus Christ de Nazareth moto na nzambe so kitela ye moto nyo sa compliqué vinanga che vinanga na retard akutana nzambe moto na nzambe kitela zika to sambeli nzambe l'Éternel des armées moto nyo sa so compliqué via mamoyo moto nyo sa so compliqué via papoyo moto nyo sa so compliqué via ser nanga o frère nanga oyo moto nyo sa so compliqué via mwana na biso amuke innocent ba tout ala zala lelo ba rein ta lelo zala ba cancer ta lelo zala ba trouble mental lelo sala AVC nana za sima ndeko yo nana compliqué vina ye moto na nzambe zo landela yo moto na nzambe zo landela yo moto na nzambe zo pelo zo stika ozo bimo zo tika liboto libre ozo bimo zo tika famille libre moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe zo pela talo compliqué ko bota na ye banda bota ki mwana moko lelo telemisi ko bota na ye azoko zo 6e te pozo loko che mwana mwaso na libumu o compliqué foye na bango lelo mobali boba selisi mbongo papa docteur makamezo sibate nzokande esprit ochana kata libuma mwana yo po bota te ale bima tende au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth moto na nzambe zo landela yo mot yoka to sambela nzambe qui est derrière ta souffrance bazwa photo na yo kabela moto mbongo moto azwa photo na yo opesa elamba menzoka nda salela ngo tambe mango na monde de l'esprit azwa elamba na buto na moya sakaka ka bonga na vie totale a réussir na vie totale ya ko bonga ta ko vana ndaka libala ta ko voyager te yebisa nzambe elamba na ngai photo na nga mbongo na nga place za ezozika bakoluka ba détecter ngai bakomona ngai soute na monde na bango nyonso ya ngai oyo bakenda nango place yango eza kuna ezika moto baluka esprit na nga bamona te tosambeli nzambe moto na nzambe bazozo elamba ya mamoyo bazozo elamba papoyo bazozo photo ya papoyo bazozo elongia papoyo bazosaka ngo butu na monde na bango bazosaka ka akovana ndaka libala te yefa bela kufa bazoloba ba mauvais sort likolela mboyo bazoloba ba mauvais sort likola photo oyo bazosaka mabe pona ndeko nanga oyo mwasi bazosaka mabe pona ndeko nanga mobali oyo balobi ya ko bunga te na vie abonga na vie totala a réussir na vie totala asima mbongo totala bakosi moto na nzambe zo landela photo nanga zo zika na monde ténèbre elongi nanga bakomona ngo te nzambe nanga zo frapper bino d'aveuglement boko luka esprit nanga boko mona te moto na nzambe zo landela hotelemo compliqué vie nango che vie nanga na retard soki stabilité kala soko réussir na vie kala nzoka de puissance à famille bozwa vie nanga bolinga moto na nzambe zo landela moto na nzambe zo pela bozo tika vie nanga libre bozo tika bomo nanga libre moto na nzambe ozo ebisa nzambe ke nazo bima na prison bazo mono yango lofuzala mboka bapaya omona ozaka na lupango na bino omona ozana kata zambo baluka na kata zambo ko bima te omona ozaka pembene bale nzamba bazo soke moni vina yo etikala na mboka o place obimela vina yo ezana kata zamba vina yo ezana kata ya cimetière vina yo ezana samba na bilima mai ozo ebisa nzambe kenga nazo bima parce que mutu soki bakanyo na prison satanique bakangaka yo na biloko na yo ndozo beta maboko zo baluka na salon mama ozo beta maboko zo baluka na couloir frère yebisa nzambe nazo bima monde de ténèbres place bochangai soki eza pe na kata mulangi soki eza pe na kata nzonga kindo cha famille soki eza na kata libulu soki eza na kata village natal soki eza na kata zamba soki eza na sabi bale nazo bima na mariage nanga nazo bima na ba diplôme bana nanga nazo bima na bambala
mosala bana nanga nazobima na réussite bana nanga nazobima na mosala mobali nanga nazobima na vie mwasi nanga nazobima na santé nanga o bakangi nazobima na mbongo nanga na stabilité nanga nazobima na mariage nanga nazobima na kobota nanga moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe mama beta maboko esikoza ozobisa nzambe nazobima prison satanique ya famille esika bakunda ba vie na biso ezala batimola libulu bakunda vie na biso po nanga na kombo na Yesu Kristo nazobima na kata libulu nazobima na kata zamba nazobima na sama bele e place nyonso bakanga via bana na ngai esika bakanga mabala bana na ngai esika bakanga betoile bana na ngai esika bakangi mosala mobile na ngai esika bakanga esprit mobile na ngai lelo mobile na ngazo ko sentir ngate nzoka nde quelque part mobile nga bazo esprit ni bakangi ndaki mangai nazoboto le mobile na maboko na bango nazoboto la bana na maboko na bango nazoboto l'esprit mwasi na maboko na bango nazoboto l'esprit mobile na maboko na bango moto na nzambe zo landela bazo za la disperser bazo panzana baki na vie na nzela moko ba pala na banzela sambo nazobimisa toile na esika bakanga nazobimisa beauté na esika bakanga nazobimisa santé na esika bakanga nakoma kokonda nazolia nazomela bien mais nazosutuka santé na ngezo kita elongi na ngezo beba pona masque bachangai moto na nzambe zo pela vie na ngai zo bima vrai vie na ngezo bima nazobima na stabilité na nga nazobima na mariage na nga nazobima na réussite succès na ngai nazobima na capital na nga ba faire lelo makambo zo beba nazokuta na ba perte na ba échec quelque part ezana mutu wazo compliquer vie na nga au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nalingi mutu nyoza kende kusambela ozobisa nzambe ke mutu nyoza che vie na nga na retard atelemeli vie na ngai a compliquer vie na ngai soko bonga na vie ko réussir ko koma na mbongo ebele ko zala stable ko bota ko zana bana kala mezana mutu moko telema azala kota bo papa na ngai azala kota bo mama na ngai moto na nzambe zo landela ye azika moto abosa na vie na ngai tika vie na ngai libre to sambeli nzambe moto na nzambe zo landela mutu nyoza che vie na ngai na retard azo vie na ngai bloka azo étoile na ngai bloka asalela kangai yenda za sima passe na ngai ache vie na ngai na kata complication ache trouble na vie na nga esika za kaka nzambe zo beta moto na nzambe zo landela ye azo zika zo kenda zo tika vie na nga libre azo zika zo kenda zo tika mariage na nga libre azo zika zo kenda zo tika bana na nga libre azo zika zo kenda zo tika mwasi na nga libre azo zika zo kenda zo tika mobile na nga libre mama sambela kolemba te ba prière il faut kota na ba dimension ozo nzambe ke moto sa compliquer vie na nga lelo mis na nga za na kata complication lelo libumu na nga za na kata complication lelo na comme na ba problème ba rein diabète prostate les gens ont un problème de tourner dans les chauffés nous avons quelque part ils ont une flèche na biloko bazo betanga na monde de ténèbres moto na nzambe zo landela na zo pima na maboko na bango kaka nzambe zo landela ye azika tika vina nga libre moto na nzambe ale yo satana bima kende tika vina nga libre tika mariage na nga libre tika ndako na nga libre ozo kende ale bima moto na nzambe zo landela yo bosa na vina nga bosa na libana na nga bosa na bana na nga bosa na santé na nga nazotika la réellement libre basinga bokanga nga lokola prisonnier basinga na makolo zo katana bachaîne na makolo zo katana senga na loketo zo katana nga nazotika la réellement libre bo compliquer vie na nga boule belé na yeba kite na zaki ignorant na zaki ignorance lelo la kola sosoli bozo zika moto nazo za la libération totale une libération totale bana nanga bazo za la libérer vie nanga zo za la libérer moi stanga zo za libérer mobile nanga zo za libérer kende ko libérer bana na yo kende ko libérer vie na maboko ya tato yo kende ko libérer vie na maboko ya koko yo kende ko libérer vie na maboko ya mama mukolo atie vie na kata complication ndeko moko propre bobota mina ye ndazo compliquer vie na yo asala association na bando ya libanda pote ba compliquer ba tia vie na retard mama no moko bimission na bandeko na ye nde ba compliquer vie na yo même mutu nyonso na yeba ete a compliquer vie na ngati na retard moto na nzambe zo landela ye azo zika zo panza na zo kende moto na nzambe bino batapoto bokroya kana sorcellerie boto na ngati donné la sorcellerie existe soko zo kura na sorcellerie soko zo kura te que Satan za parce que Satan vandi kuna na trône na ye azana ba travailler ne belemane baza ce sont des sorciers bo mususu kuna zo ba bino na Afrique bo na ka bandoki mama soki osokipe na makamba bandoki te ndoki ko sokipe na yo Satan sa lekelo na vie sepela kumisa sepela liamela mais mokolo Satan ko leka na balabala vie na yo mokolo Satan ko visiter ndeka visiter ka Job ndoko comprendre mosala nzamba na te ka eloko yo ozo sepela ozo lia ozo bokolo ozo sala ba viva pona no Satan a côté na porte na ndako te biso to moni makambo ngana za pasteur d'église na zo mona makambo muta abandi bien boti mapango bandako metango Satana ay ko visiter ye le lazo vanda na quartier za na sima bandal pona inini kanini yo na bosani kanango
lelo papa na banda kolia na Mobutu ba photo ka bazo bimso album ndeka banda kolia na Mobutu ko banda ko vanda na Mobutu mais lelo papa na zo vanda na Kaluka voilà azo vanda na Kaluka na ndako manzanza Satan a visité ye azo sa vine na sima yo zolo bake bino na Afrique kuna bomona ka Satan bomona ka bandoki ba mama ba ko kanga ka batu bandoki yo zolo ba wana un jour kanga numéro nanga oyo kanga page nanga oyo pasteur Dieu donné become officiel okuluka kangai ozo sepelo zolo bawana parce que na Satan a visité ote tuna batu bakomona biso na Afrique to mona kaka ba kindoki biso na yebi ke bosolo bawana maintenant Satan a côté na porte na ndako te biso alobi na ngai te ko simba te na zo biso ke un jour ko benga ngai parce que je suis un pasteur na yebi batu bakola na ba bonne vie ba yeba capacité mais mokolo Satan alekaka na balabala vie na bango mokolo Satan a côté la ka bango na ndako lelo batika na maboko pamba ba bakoma ko landa ngai bakoma ko vanda na église bakoma ko landa église même so bakima bandako parce que azomona ba esprit azolala azomona mutu azolongone na mbeto azokwese na mabele Satana ndeko okoboya makambo pasteur de dans zoloba mais un jour oko comprendre que pasteur moko atera makambo na négligaka nazoyebisa mutu moko le diable existe so ozoboya kindoki ozoboya babunganga bakonda na sa famille c'est ozoboya que Satan azalaka te soki Satan ye moko azoloba que l'ennemi ne vient que pour dérober, égorger, détruire. Mais moi, Jésus-Christ, je suis venu pour donner la vie. Satan a bien choisi que Satan a yana mukili pour t'abomayer à bébisa, abomayer babilo qu'on appelle ça rabino, abomabino, pas détruire ma balle rabino, mais ça la bosuna bino. Zamba zo reconnaître Jésus-Christ. Et bon, yo karabuto vandi pour ozolia ozomelo en bonne santé, pour les poudres locatifs favoris, au tcheba mèche bige ma pasteur ma ventilier. Oui. Benganga ventilier ma pasteur to keseni tango zolanda nga wana opesinga nini tango zozo ani nona zote one mais c'est ça Jésus-Christ atindinga na yebisa yo yango mona côté na salon na côté na chambre na côté na téléphone na yo ndo fungolo moninga c'est pour un but ko zapete ko changer chaîne te ko changer vidéo te ko tala ba vidéo ya papa baté landanga c'est ça la vie Jésus-Christ andia communiquer vindeko nazo pesa famille sangoni mbote nazo pesa mwana nanga Glodie Mbote nazo pesa mwana nanga Rosine Mulenge mwana wa Mbote nazo pesa bana nanga famille Mulenge nyonso bazana ba Londres bazana ba États-Unis bazana partout dans le monde nazo pesa famille Santé Mobimba Mbote bazana ba États-Unis ba Angola nazo pesa famille Nke Mobimba Pasteur Nke nazo pesa famille Bonkonye nyonso Mbote nazo pesa famille Pila nyonso Mbote bande ko bazana Afrique du Sud bo consommer produit ya musicien na biso oyo azokotanga na badoration na banzela banzembo na ye na badoration makasi na église komikaka yango mosali na nzambe azoyemba musicien chrétien na Afrique du Sud bosa inzamba bo consommer produit na ye bo benga bo beta bosa inzamba boluka edide na bosa ni titre me banzembo neza bien na ko benga ye apesa na titre album na ye bo consommer titan en Afrique du Sud merci pour na libala moi si kitoko bo panzana te un jour yo mona moi si tongo zo mona koza kitoko ba mbali nyonso bana ko tshoma miso me banga nzambe bana na ngai bolemba te o bozo luka nzamba ko pesa bino nzamba pambola bino bo s'abonner bo zo ba message na bo partager na bandeko que la nana no papa yo pasteur Dieu donné become officiel plus 243 code à Congo RDC 84 84 31 161 mwana nanga peyu nasi peyu place oza papa lukaka yo e bato bakomona na nasi peyu mwana nanga pasteur Dieu donné na lukako mingi mokolo komona video benga ngai nimela mwana na pesi na pesi ba famille nyonso baninga na ngai nyonso lolo yenga Fredi Nke na pesi bino nyonso juif bonsomi landa partager Yves Kaninda partager Junior Santé Benangola partager pardon Agnès Moussala Nzambe Benamoni Moussala Nzambe Zokola partager na Luanda Etienne Stavos place aux Akuna en Angola partager Nazan de kono partager message auto évangéliser mokile comprendre que le diable existe vina biso makabozo kuta makolezo vimba yo wana libumwezo vimba yo wana ba makila bazo changer yo wana soko luki nzambe nanga za nzamba distance donc bengo ya na place kana za na Congo ate on va faire la prière en distance la main de l'Éternel n'est pas courte nzaba kenda ka bikiso comprendre pour tatoli ngara osambela mutu na téléphone place mutu azakuna azokoya azostuka bona mona comprendre que mutu na koyi azostuka comment benga papa na stuki na za na mabele oui est-ce que c'est Dieu donné qui parle là-bas la main de l'Éternel landie aningisi ba démon ba chimi et mutu na stuki za na mabele oh
na comprendre ba belende to bana sala prier na papa. Ah, papa na comprendre to bana sala prier na momba la mona surtout dans la belle. Oui, na c'est que onction nzambe de landa ki ko isaki yo. C'est ça Jésus-Christ. Nzamba nzamba distance. Nzamba nzamba fungula ba porte au satana kanga. Ba relation ba bebe selo wana nzamba zozong sango. Frère azo bengo le susute. Sera chimia zo bengo susute akobenga yo. Le balo le baby, esprit mobali ya komo landa ser wana. Ah, nzamba zozong sa mobali wana. Benga ngai. Plus 243 84 84 31 161. Musale mwasa musala nzambe bilondanto aux États-Unis nzamba pambola yo ngana zande ko na bino bopé sa confiance na pasteur de donner exaucer mulenge place au van aux États-Unis nzamba pambola yo et dit mulenge commandant na Beni nzamba pambola yo famille mulenge vraiment na bosali bino te nga pasteur Dieu donné pasteur responsable à ce cas sans fil et ouais quand même notre patriarche évêque Pascal Mukuna na moni batu bingi bazolo bali kambo ya voici l'homme na évêque Mukuna okipe makaba sala nzambe te ngamba vana na évêque azoka moke voici l'homme azolo bisete pour la biso to côté ba prière to gêner na Mukuna pour la voici l'homme likambo bango ba yebi likambo qu'est-ce qui ne va pas wana na kati même yemo voici l'homme azolo ngate bolo ba makambo yo bo côté makambo pour na nini eza makambo masala nzambe ko kufa liwa soni ba journaliste bozina maboko baza ba wa nzambe bazala na nzambe nzambe mtabenga bango ngai musala nzambe même les nazaki païen na ko loba makambo basala nzambe te na côté pe na musala ngo na critique baninga na ngate nzambe mo o nazo critiquer soka za o yeso alingaka yo ko suka wapi yeso alingaka ye mais ozo critiquer za fo musala nzambe mais pe na ngabo yeso alingaka ye alingaka musala nzambe na yo sikwe pa nzambe ko bimanani ozo place nzambe mais nzambe azolo ba ke ne juger point ne parle pas de mes ouais nous basala nzambe azaba wa nzambe nzaba pona bango baluka musala na makasi te loba ba msuba konta na musala nzambe na makasi na be fort bango babina ko ba pe musala nzambe bazala banganga bazaba magicien bazala ba mbiku de bazo se retrouver na nzambe de makama nzambe baby mais il y a de vrais serviteurs de Dieu appelés par l'Éternel malgré moi bazaba ce sont des humains moi ba des âmes yo na muta mokilo ko qualifier bango te nzambo Dieu donazo salela apambona yo vraiment benganga yo mona tangi komo na yote benga ngai Irène benga ngai famille Tony benga ngai mbombo na Félicite benga ngozo benga so ya Dieu donné te Lisette limbisa ngai pe to kana to sala ba prière mais na ko stuka internet bana ko le kali société maman Agnès na Félicite ko ba te que papa Dieu donné benga ngai sote mais benga ngai na mona ni appel banquier na yo mais Mérode nzaba pambola bino Sylvie yuma na kikwiti nzaba pambola yo et batunyo so balanda kanga ibo pesa confiance na pasteur de donner bikam officiel télévision nzabo de donner zo salela apambola yo tombola loboko no likolo l'Éternel des armées quelle que soit l'origine de la maladie ou la vandisi moi no banda kala na se Jova Rafa c'est en travers te maîtriser on dit maki c'est na maboko na makolo upanga mopanzi makire bima ki pona ban bigisa ba malade ombule belé ba bimisa ba mbongo belé solution ezate dont la guérison miracle une guérison miracle aux solutions à problème les problèmes les que l'entendement na bango Jésus Christ pamboli langa bango on lui que venez vous tous qui êtes chargés fatigués et moi l'Éternel je vous donnerai du repos banano ba leli mingi et comme ngonga kopesa bango repos Seigneur mbula sikango ezoya makambango ezokende mbango bakota mbula sika na makambo te bazokota mbula sika bazokumisa nzambe makambo salele bango babeli babika bakanga mi bakangwama baselibatere babala o baba fiancé babala babota kate babota ba restera kate ba réussir ba porte bakengela ba na vie efungwamela bango ba relation beba ezonga lisusu normal communication les kasute nzambe zongisa lisusu ba communication et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ nzambo de donazo salela apambola yo